Ezozwa, ezomonana na miso ya bato. Yo obebaka mwana obangisi ngai. Ah. Mama, yaka boye te, yaka boye. D'abord oza nani? Tika sac na yo, leka nanu boye. Leka. Nga te, tu me connais pas, problème nini? Yo soki opesi bonjour, okani. Mama, sikoyo nyonso nde bato baleka baya mama bino bwabete na balabala eva mwana moke bwabeta ye. Sikoyo so yo okuti nga bwabeta nga na balabala. Eza bolingo no etalinga te. Makele eza te. Ah, d'accord, yoki makelele parce que omoni kaza mwa mwasi aoya vers na chambre po okeluka nani ana problème nani bakuti ndenga. Mwana atuni yo question, yo bozongiseli na question oyo olingi. Nga atuni makeyela nini? Makelele po mwasi. Ah, papa. Na bino mbali nani na bala nango na droit ya oloba nde alingi awa. Nga nasimbi na ngai yo te, nga nasimbi yo te. Mpona kosimba yo nde tofandi, na kosimba yo mama, soni. Mwana suku obebi ko ata mobali nayo nazolinga baya so abeti na baba beba, oyoka soni, aoyoka même soni komata na baba. Me mama esala esengo, bato babela mwa mbui, babeta ye mwa mbui, babeta ye mwa mbui, aosepela. Tikanga ye. Nobi yango musicien Ferre, nzembo wana ayembelango nde yo mwa mbui. Nzembo yango ayembelaki yo, ayembaki nzembo na ye mpo na mokili ya générique ne bato babina. Ekoma nde ya yo mokolo boye, heure nyonso na bar mwa mbui, nalali mwa mbui. Soki likambo nini? Parce que nako na mobali après tout nakovanda na te mpo nabondelaka yo. Niki alobi boye, nabondeli. Oh, je te parle nasiko sabotage, nalingaka te. Bandal. Eh, Bandal. Ça veut dire quoi? Je comprends rien. Eh, ba 20 $ Bandal te. Lexi nini 20 $? Efali na Quartier Latin. Eh. Era na ozali ta mosusu mona 20 $, mona 20 $ ebele. Osi kofali ya lelo ya Aigle. Ana pa ma 20 $ te. Bon, na mingi ka comprendre malgré la comprendre. Eh, era na 20 $ eza ko peser. Mwa 20 $ donc era na moto akoka bilo 20 $, omona ngo dégâts. Mais lelo moto akoka bilo mpe 5000 $, yo mona kesi wana odaa na 20 000 $, no. Makambo nyonso osala yo kati, naza incapable ya kotransmettre yango epa mobali na yo non plus. Ma chérie, nga naa na motema bomama, je suis pas encore mariée parce que ndako oyo eza ya nga. Oui, nga na fiancé ya Décor, famille na ngai eyebi nga, eyebi Décor, pardon. E ntango yo ozosala makambo oyo, ozo se rendre compte ke ozobebisa esika oyo yo oza bien, ozolinga ya kobebisa, oya kopesa désordre na esika oyo ezolinga econstruire avenir. Bajeu wana ya salite olingi osala na kati ya ndako ya nani? Ndako na nga, ndako nga na niokwamaka mpo na kofuta mbongo, ndako na nga, ndako nga na souffrir na conscience na nga, nde yo olingi opotela nga ngo buzoba. Bebi, keba. Keba, keba, nayebi so keba, keba, nayebi so keba. So olingi oyeba mozindo na nga, kotia mosapi te, mizindisa na yo moko. Lobi nene. Bima na talo. J'ai pas beaucoup de choses à dire. Mais ce qui me fait mal dans tout ça, c'est que une femme mariée que tu es, tu viens, tu me mens, tu me mens, tu me dis que non, oki otinda mbongo na mboka, otinda mbongo na kwasa, na Congo Central. J'ai été d'accord, j'ai pris l'argent, j'ai été donné. Au lieu d'envoyer l'argent, tu dis que non, tu ramènes ça seul à main propre. Parce que ça fait longtemps que tu n'as pas vu ta famille. Je te l'ai concédé. Avant que tu... Ah, ok. C'est la raison pour laquelle, jour où je t'ai demandé le corps. Tu m'as dit que c'était pas possible. Binaka binaka mwa mbui na balabala, na babalabala, et puis mwa mobali no wana oyo toyoka mwa moke wana, mokongo ya kokutana na ye, oregrete ata mbala ngo. Ferre ayembi na ye, nga nasepeli na nzembo wana, bina na nga te mabe. Kasi yango bakolo nzembo nkombo longwe, makambo ekomi mwa mbui, mwa mbui nyonso. Donc mwa mbui, place oyoki mwa mbui, ata na matanga yo fo bina mwa mbui. Matanga bato bongo, moto wana akufi, nga moto na bomi ye, nayoka mwa mbui na bina te. Nga so moto abimisi nzembo ya kitoko, nayembaka mpe na binaka mwa mbui balali, mwa mbui balali.